Ria. Hey, vraiment, nayebi te kwa. Yeah. Site na yo ekomi kosepelisa poto mobimba, Angola, Braza mpe Kongo, Kongo Kinshasa basepeli, Abidjan bakotala yango, Paris mpe bakotala yango, États-Unis mpe bakomone aye sitango e EHP Media sitango kitoko e www.ehpmedia.com sitango kitoko na kotala ema. Ai ae EHP Media Chansi Amani EHP Media sito ya gayare ae EHP Media tita gayare EHP Media Chansi Amani Pista Papa EHP Media Ngalingaka langa EHP Media Ngalingaka langa EHP Media Nga nalingaka nanga EHP Media. Yenga yenga yenga, engwaka moko tata, engwaka mibale pam pam, engwaka misato, Kinshasa, Kongo Braza, kaka ndenge wana, kaka ndenge wana. Mbote bape bozwami okati ya bandako, okati ya misala, osima ya dzanga eye oli bakolela mbongo bobeti mpo ya kolanda manaka ma bino nkombo ya nkita ekolo oyekama mpa mombu na bino nkombo ya nkumu ntula bantoni balokanga nkia mbula esolo te koyima bokembe menyama na ebale mbwa azanga bokilo kaka mbo ofingaki bolole ye wana akangeli yo mboloko kolia to kobwaka bakana mbeli badzoka ndeke aswai na nzete ya kolala wapi bapesa mbwa nyama kabola bateka moyibi mpo basomba ndoki nkema atalaki ndenge makako aliaka mondenge te bamataka bwato ya makoko makolongulu te ebongo liboki ya mpondu natindelaki epa ntaba to mpe mosuni ya ntaba natindelaki epa nkoi omonaki yango ekomaki te. Yenga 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 ya solo bandeko balandi, nazali na sai to mpe kesi ya kobeleme oyo boso bisando eke na bino mokolo mwa lelo lolengi bino moko bosengaki ete nkumu ntula aya bengela biso ye mpo ya lelo tobeti libaku na zelo toyambeli bino mpenza moseka na mbuza oyo azali bongo mama Melanie Masilwa, mwana ya mbuza solosolo na ye nde tokotondolo bongo bamapasa lisolo ya bambuza ndenge nini bazalaka na mama Melanie. Nakei mbango loboko na ngai ya mobali kopesa elombe mwasi bonzenga mbote mingi Melanie Basilwa. Mbote mingi kumutula. Nzaweni. Wamoe. Ah, yoka mwana mbuza solosolo nakanisi ete tozali na sai mpenza ya koyamba yo. Boni bokolongono bwa nzoto? Nzoto ya malamu. Nzoto yi malamu Nzoto ya na ngolu ya Nzambe. Na ngolu ya Kongo. Matondo mingi ya solo bandeko balani na ye nde Melanie Basilwa nde tokotondolo mpenza lisolo ya bambuza lolenge nini bambuza bazalaka, bayambaka ndenge nini, balambaka ndenge nini, e, bayambaka bamapasa lolenge nini. Kasi ozi omona kumutula obitando eke na bino ezali bongo na mokasi ya ye moko Jere Bindele na bililingi mpe Milton Kapaya asimgi biso mpe na bililingi mpe na kati ya nzenze kuna tozali na ye moko papa Lopangu mwana nsango ya solosolo kombo ya Jires Jires Nzuzi topepi mpenza mbote papa Lopangu mpe esalami mpenza na mokoloto ya Grand R Jeri Jeri Bindele mpe na kobosana te kotondo mpe susu manaka maye mpenza mbeka pimbo epai ye moko mama Lili Moju, mama Liliane Moju bazali mpe moko directrice na biso awa ya info topepi yo mpenza mbote molandi monene ya manaka kita ekolo yenga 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 ya solo kaka na kati ya manaka tobosana te e, ndeko to mpe leki ya mabele elisi azanga ataki kotika biso bamisaki nzoto ya mowei mokolo mwa lelo na ndako ya malili ya mama Emo oyo ekoma lelo bongo hôpital général ebongo na kati ya manaka maye nde tokozala mpenza elongo na bino en direct na bambu nyama mpo ya koyeba mpenza esika nini manaka wana milulu ezali po ete bino banso bolingaki kondo mabele elisi boyebaki miziki na ye e, tokende kokutana lelo kuna mpo ya kopesa mbote ya suka epai ya mode elisi alanga nzembo alanga mabina oyo biso banso toyebaki mpenza na nkombo ya manaka kita ekolo na kaboli mawa na bana mongo nyonso mpe bandeko nyonso ya Équateur mingi mpenza bana nyonso ya Congo oyo balingaki kondo mabele elisi boyeba ete leki ya kondo mabele elisi mode elisi Atiki biso mpe nzoto na ye babimisi yango lelo. E tokozwa mpenza molai ya manaka ya sango wana elongo na Bambu Nyama, oyo azali bongo president ya groupe Mabele Elisi. Tokosolola na ye na nzela ya lokolo ya mondele awa na bino mpo ete boyeba ndenge nini ezali koleka. Nakei mbangu mpo ya kosolola mpenza na mama Melanie Basilo ya Moseka na Mbuza, mongala ya solosolo oyo tokotondola. Mama Melanie, nazongi so epai na yo, tolingi toyeba nanu bambunza bino mpe bobotaka mapasa? Ah, Kumutula, merci beaucoup mpona motuna otuni ngai. Bambuza babota mapasa te ndenge nini? Tobotaka mapasa. Ah, bambuza mpe babotaka mapasa? Oh, tobotaka na mine, tobotaka. Na mine? Eh. Ya solo, kolo oyo bambuza babotaka mapasa na mine. Yo tokoluka tosuka kaka na mapasa mibale, ebongo na nsima nde tokoyeba oyo ekotikala na tala mbala nsima tokoswa na yo. Mama Melanie Basilwa, oyebisa biso epai na bino bambunza, lipasa oyo abotamaka liboso bobengaka ye nani? Mwana oyo abimaka liboso, ndenge bandeko mosusu balobaka mbo, bandeko mosusu balobaka kuna boketu, bino bolobaka nini? Na biso bambuza, lipasa oyo abotamaka liboso, ngai nazali mbuza ya Kinshasa, naza ya mboka te, parce ya mboka nde bayebi koprononcer bien. Peut-être prononciation na ngai ekodéranger. Kasi lokola ezali bokoko na yo, olobi ete otombola yango kaka. Nakasi te na ndeko ya mbuza mpe bazali na bandako bakolanda biso, soki mpe lisungi ezali bakobenge mpo ya kosunga na oyo bakobakisa. C'est ça. Na biso mapasa bazali atunga na maboso. Oyo abotamaka liboso? Atunga, ya mibale nde maboso. Maboso. Esi esalama mpe mama aboti mapasa na nsima atunga na maboso, moko mpe alandaka bamapasa na nsima, asi ye azalaka lipasa te? Moko alandaka lipasa na nsima ya misato wana lokuta. Bandeko mosusu balengaka landu wana mpenza mamela ya kote. Bandeko na biso bambuza bakolanda biso, bakosunga biso ya tokofungola mbela oyo ete bayebisa biso. Kasi ebongo Melani Basilwa, bino bobengaka mama oyo aboti mapasa nani? Mama oyo aboti mapasa babengaka ye Nango Mapasa. Nani? Nango Mapasa. Nango Mapasa. Ebongo papa oyo aboti mapasa? Papa oyo aboti mapasa babengaka ye Tango Mapasa. Tango Mapasa. Mama Melani, nayebi ete ozali moko mbunza, moseka na mbunza, oyebi mpe lolingi bamapasa bayambamaka epai na bino bambuza. Mapasa mpe bazali na lokumu, bokokumisaka mpe mapasa, bokoyembelaka bango, bokobondoko bango lolenge mpenza bokoko na biso ezala? Ah papa, mpona nini tobondela bango te? Baza bana oyo ya lipamboli, et puis bayaka pamba te. Baza bana moko, baza, tolobi na monoko ya lopoto, baza bana moko spécial. Voilà, toyambaka bango bien, toyembelaka bango bien, tokumisaka bango, et puis ya vraiment tozalaka na bango. Soki babotami na kati ya libota na yo, ozoka na esengo kino vraiment nayambi ngolu moko euti epai ya Nzambe Tata. Ah, wana tozali mpe na lipasa moko ya mokongo, komona ye Girese Nzuzi, oyo asimbi biso mpe na nzenze. Ye azali lipasa ya solo. Alobi totuna nanu, ebongo biloko botiaka bana mapasa soki babotami, soki bapembe, soki bango, bino bobengaka yango na kimbuza? En tout cas, wana na kimbuza nayebi pembe pembe batiaka bana ya mapasa, batiaka bango bilembo te keno oyo elembo abotami ma mapasa, batie bilembo mibale, batie bilembo tata mapasa, bakoyembela bamapasa ndenge bikolo nyonso eyembelaka bamapasa. Epai ya bambuza, lipasa to mpe bana mapasa bazali bana ya lokumu. Ya lolingi olobi, bazali bana ya lokumu oyo bakoyembela bango, oyo bakokumisa bango. Kasi Melani Basilo, oyo ozali mbunza ya mboka nini? Bambunza bazwami wapi? Soki tozwa bambunza, bambunza bazwami mpenza wapi, na etuka nini? Bambuza, soki olingi komona bango mingi, toza na province ya Équateur, e mingi surtout na Bumba. Na Bumba wana okoki kozwa bambunza. Touti kosola bongo likambo mapasa. Tolingi ete na nzela ya mapasa oyo totondolo mpenza bayi mbunza, bandeko na bambunza ya solo mpenza. Basi ya mbunza bayebi kolengela libala? Olala, kumutula, okotuma likambo esika likambo elalaki boye. Kumutula, mwasi ya mbuza aleki liboki ya ngulu na elengi. Ya solo? Ayebi kolengela libala mpenza? Etumba. Aza makasi na mosala? Oyo bandeki koloba koko na biso, owawai, mwasi ya mbuza aza mwasi. Soki ozwi mwasi ya mbuza te na vie na yo, papa, ndeko mobali, mwana, meka na kozwa mwasi ya mbuza, okoyeba secret ya mwasi ya mbuza. Ah, ye susu makasi nini ya mosala oyo mwasi ya mbuza azali nango? Mbuza azali makasi na mosala nini? Mbuza yebi kobatela ndako, kobokolo bana, kokolisa libota. Po ete tomoni ndeko Kabaka Basele, ye azali moluba, akoma mongo na fo awele elengi ya mosaka. Kasi alingi atuna bi bambuza mpenza, soki ye lobi ete naye kobala mwasi ya mbunza. Ndeko Girese Nzuzi abe abala mwasi ya mbunza, Ele Ntula alobi abala mwasi ya mbunza. Mwasi ya mbunza azali botosi na libala? Loba nanu mwa moke, elubu nini basi ya bambunza balambelaka mobali po ete mobali mpenza avanda obesi mamala na kati ya ndako? Merci beaucoup mwana mboka Kumutula. Mwasi ya mbuza premièrement ayambaka mobali na ye malamu. Papa outi mosala, oye, alongoli yo shinisi, atie yo makolo na mai ya malili, atieli yo biloko wana ozolia. Biloko nini mpo ozolia? Soki ye moko aza na eloko tobengi linango, biso bangala tobenga yango linango oyo tokambaka yango, biso bambuza tobengaka yango linango oyo tokambaka malemba, tobengaka malemba libuya. Libuya. Libuya limbai. Yenga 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 ya solo, ezali kosepelisa papa Bernard Bote basomi ya libinza ye bakosoko pie losako ye mokili ya Nzambe malamu. Ngai na tokobebisa loba nanu mbeli wana bobengaka yango tokota sikoyo, tombola mwa mongongo sikoyo, tokota ma Melanie, tolobi nanu yenga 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 mpo bandeko bazali kotala wana Congo Brazzaville, mama Claudia Sassou, mama Antoinette Sassou, topepi bino mbote. Bakolanda osika oyo colonel Feli Mokobo bazali kotala wana, mama Jeanne Mokobo kuna na Brazzaville bayoka sikoyo. Yo lobi ete mwasi ya moto akotiaka mobali mwa makolo na mai ya pio, akokwaka mwa, olobi likwangola wana. Nde soki mokolo wana mwasi wana alobi akamela oyo mabudia, kokama, tobenga yango kokama na kimbuza, kokama libudia. Donc okami yango na linango, mpe libudia wana eza ya mbala bo misato. Libudia, ça veut dire okami ya liboso, tobengaka yango malemba. Wana ya malemba, kokanga, kosala ya liboso. Kosala ya liboso, kokama te papa oyo susu. Okama yango wana nakozwa mboka baso mpe basosola. Kokama nde kosala malemba oyo bino bobengi malemba, biso tobengi libudia. Voilà, okami, okami. Ntango ozokama wana, mosusu ezokweya. Oyo ezokweya wana tozwaka yango ndeni? Tozwi lityanga, tozwi mbuma ezokweya, totie yango na mai. Malembe mpo bandeko bakolanda ebele nakoyeba mpo tokoti na bwato na biso. Olobi lityanga? Lityanga, lityanga oyo eza ya moke. Wana mpe katobi nyonso songo. Lityanga eye lokola kitunga. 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 Nde bandeko mosusu babenga mwa ekolo. Mwa ekolo, voilà. Mpo bandeko basosola. Ok. Zongela yango na monoko ya mboka. Biso mpenza tobenga yango lityanga oyo ya moke. Maintenant oyo ya monene tobenga yango esaka. Esaka. Esaka nde yango wana esika totiaka malemba na mai. Soki omoni mwa okende na ntango koko na biso bazalaka na bomoi, tobandaki kokende kuna na mai oyo ya Tswenge, na mai ya Tswenge mpona kokamba, kosukola malemba. Maintenant soki ozwi litianga wana, ozwi bambuma oyo bandeki kokweya koye katani katani wana, nde ekwei na kati wana, ozwi, otia yango na mai. Ntango otia yango na mai, esali mwa 30 ou 45 minutes. Maintenant ozwi, obandi kofina yango. Ntango obandi kofina yango, ekebimisa lisusu potopoto mosusu na se. Kombo nango nini? Potopoto oyo ekebimisa na se, tobengaka yango mokita. Yenga yenga yenga, ya solo likolandi elongo mombeleni basilwa, tokomi na mokita wana, biteni ya isato ya libuli oyo bakosalelaka mobali, mpo ye alobi ete basi ya mbuza baleki liboki ya nini elenge? Liboki ya ngulu na yele. Yango tokoyeba mpenza biteni wana misato oyo bakosaka malemba. Tokomi na eteni ya isato. Eteni ya misato ezali mbuma wana. Ntango eketikala yango moko, tobengaka yango kpeku. Gbeku. Kpeku. Kpeku. Kpeku, tobengaka yango kpeku. Kpeku wana okoki kosalela yango papa na miliki, otieli papa na congélateur ya malili. Ntango papa akouta mosala, osala yango lokola dessert de papa alie kpeku. Bakokola soki bayebaka dessert. Oh, bayeba te lokola balobi ete mindele balakisa biso nyonso. Kpeku okoki kolia yango ya pamba, kpeku okoki kosalela yango papa na miliki, atambolaki, souffle eleki mwa moi, nde tobengaka baleka ye. Mindele bazosala baleka ye, biso mene tosali kpeku, tosangisi yango na miliki, kpeku. Kpeku eleki miliki na elenge. Eleki miliki. Yenga yenga yenga, liso eleki kitoko. Yokomi na kokota wana mpona kotia mpenza mwa pilipili. Mama mele, tokobi, tokokoba, osali yango. Ntango osali yango na yambo te, oyo tosalaka ya liboso eza malemba. Malemba okolia yango na pondu, okolia na pondu ya mosaka, okoki kolia yango na pondu ya nguba, okoki kolia yango na nyama zamba, okoki kolia yango mpe na mbisi ya mai, okoki kolia yango mpe na mbembe. Wana kolambela. Okoki kolia yango mpe na liboki ya pondu. Ya solo. Kasi yango tozonga lisusu na motuna na biso ya mapasa, pamba te lelo tobeti mpenza se te na likambo etali bongo mapasa. Kasi wana tobaki ete ata toyebi mapasa, me tokɔta mpe na mwa bilei mpona kotondisa mpenza bayebaka kolanda biso, bayeba nini oyo ezali na esaka mpenza ya bandeko na biso ya bambuza. Kasi mama Melani Basilwa, koyebisa biso sika ye, olobi elubu wana bokoyambelaka mobali yango wana, kasi akoliaka yango na nini? Mpo elubu ezali lokwa nde olobi bongo, libuli ezali, malemba ezali, gbeko ezali, kasi biloko nini mpenza boliaka oyo mpenza mbuza aliaka okoki esengo? Biloko nyonso. Oyo mbunza akoki kolamba mpenza, alambeli moninga, ntango okolia okopele na misapi oki mpimbo. Kumutula. Iyo. Oso olia mbembe? Mbembe? Eh. Iyo, nalia mbembe. Oso olia? Iyo. Balambela yango lolenge nini? Nayebi otondola ngo na bandeko bakolanda yo, naboyi baloba ete kumutula akokota ya bambuza. Ya solo. Yo moko Merci beaucoup, Kumutula. Omoni mbembe. Biso bangala tosalaka mbembe ya liboke, tosali mpe mbembe ya kokalinga. Mingi babako te mbembe eza na zei, mbembe eza na zei, parce que oyebi nde kosala yango te. Maboko eza kaka na misapi nyonso jono, mais mpona kosala likambo ya mbembe eza likambo ya ekolo, ya nde likambo ya ekolo. Biso bambuza tosalaka mbembe ya liboke, mbembe ya kokalinga, mbembe ya kolamba olie na libulia. Wana mbembe mpe kaka boyengaka kaka mbembe? Eh, mbembe. Wana kosala yango na libuli. Te, tosali mbembe epai, libuli epai. Masanga nini mpenza bambuza bamelaka oyo ya mboka mpenza soki basisi kolia mbembe na libulia wana, oyo ndeko ya mbuza akoki komela? Bino bosalelaka gene ntoko to mpe nini mpo bandeko bayeba? Tomelaka sese, tomelaka masanga koko, tomelaka oyo babengi masanga mbila, oyo bandeko na biso mosusu babengi tiamba. Voilà, tomelaka yango. Tomelaka mpe na masanga mindele ya bolayima. Ya bolayima, ah, ya solo. Yenga yenga wana mpenza esepelisi le jeune léopard Ige Ige Kibau. Oyo mpenza yokoyoka mpenza lelo toyambi bambuza, totondolo na bango. Tozongi lisusu mwa moke na bandeko ya bamapasa. Kasi mama Melanie Masilwa, tomonaka kala na bandeko soki baboti mapasa, bakokwaka mwa bikolo moko batiaka na base ya mbeto, bakobwakaka mwa libonza, mwa palata, mwa lumeya, mwa likuta. Epai na bino bana mbuza mpe ezalaka? Elembo nango ezalaka nini? Bon, wana ezali kokumisa bana wana, parce que baza bana lokumu, faut kokumisa bango. Yango omonaka heure mosusu oboti bamapasa, soki makoki ezali kaka ndenge ngai nalati boye, lipasa na ngai mpa kolata boye, kaka ndenge olati bongo, lipasa no mpa kolata kaka bongo. Ça veut dire que tozokumisa bango, parce que bamosusu batombokaka. Soki atomboki, omona moko akei, moko atikali. Alors que mpona bakende te, bakumu te, bokobondela bango neti yo kumutula bango mpe baza bakumu. Bozalaka mpe na nzembo boyembelaka bamapasa mpona kosepelisa Ikiba, le jeune léopard oyo ya biso ya Unité Plus, po ye palingaka mwa baloyembo wana ya mwa mboka ya loyembo nyonso okoki koyemba ya bambuza mpona kosepelisa bambuza nyonso bakolanda biso. Yango ete mama Melanie azonga kuna ete ayokela biso loyembo ya kitoko. Bino bokolanda biso, soki olingi kobenge biso, motuni ezali ya lelo, bokoyebisa biso kaka na monoko ya mboka na bino. Mpe bandeko bozali kolanda biso na bandako, soki olingi loba mwasi, obengaka mwasi nani? Mwasi, soki oloba mwasi, po bandeko mosusu bambuza bango balobi babengaka mwasi nani? Moseka. Moseka. Ebongo bino Baluba, bino Bakongo, bino Bamongo, Bayanzi, Batetela, Balibinza, Balokele, Bangombe, bobengaka mwasi nini? Obenga biso na nzela ya lokolo ya mondele oyo: libungu tulu 21, libungu tulu libungu tulu 19, 921. Ndenge Bernard Bote basomi ya Libinza alobaka, kota lifase 081 00 19 921, 081 00 19 921, to mpe na 089 96 00 729, 089 96 00 729. Tofungoli no nzela ya singa, boki kobenge na nsima loyembo ya mama Melanie mpo ete toyeba kotondola na bino. Tokenda na mama Melanie mwa loyembo moko, ebongo tokozonga na ngambo ya masini mpo bandeko batondolo batunana. Na nsima ya kotia loyembo moko nde tokofungola nzela ya singa. Tozongi na epai na yo na mwa loyembo moko ya bambuza mpona kosepelisa bambuza nyonso. Ok, merci beaucoup Kumutula mpona loyembo. Loyembo ngai, avant nayembela yo nzembo oyo, banoko na ngai nde balakisi nga koyemba. Telimaki noko na ngai, nkombo na ye Mambaso Moma Asana. Oh, Mambaso Mama Asana. Eh. Oh, topepi yo bokulaka kuta ozali ezali nzawete. Wabo, eh. Wabo esika ozali. Nakanisi te manaka oyo mpenza ezali kosepelisa mama Chantal, moseka na mbuza ya solosolo azali kolanda biso. Bandeko bazali na mwa motuna, balingi kobenga sika oyo, tozela nano mwa moke, bokobenga nsima po ete mama Melanie ayembela biso na mwa nzembo moko. Voilà, merci beaucoup. Nzembo na koyembela bino ya biso bambuza yango: mana e, mana e, moseka mokulu mbembe, mana e, mana e, moseka mokulu mbembe. Oisoko okenga mana mana ko okenga iso, oisoko okenga mana mana ko okenga iso, moseka mokulu mbembe, mana e, mana e, Moseka mokulu mbembe. O mana e, mana e, Moseka mokulu mbembe. Oisoko okenga lokupeloko lokupelo kenga mana. Moseka mokulu mbembe. O mana e, mana e, Moseka mokulu mbembe. O mana e, mana e, Moseka mokulu mbembe. Oisoko okenga mana mana ko okenga iso, moseka mokulu mbembe. Na basomo moko mbembe koba libuliangano. Oh, yenga yenga yenga, engwaka moko tata, engwaka mibale pampa, engwaka misato na ndako. Bino baso kaka ndenge wana, kaka ndenge wana. Motuna yango wana: kobengaka mwasi nini? Mpe bato balandi oyo alandi lipasa na nsima, lokwa totunaki motuna wana, bandeko bambuza boyesa biso na bambunza lipasa oyo abotami lipasa liboso, mama Melanie ayebi, babengaka ye kombo nani? Atunga. Oyo ya mibale? Maboso. Maboso. Oyo alandaka bango, oyo azali lipasa te kasi oyo alandaka bango, bandeko mosusu babengaka nzuzi kuna. Bino bobengaka nani? Eh, oyo babengaka landu, oyo bakongo babengaka landu, basengele babengaka kuna mputu, bino bobengaka bango nani? Ebongo tokenda na na ngambo ya masini, loyembo moko ekopesa bino ntango ya komanyola, ebongo na nsima bokobenge biso libungu tulu ntuku mwambe na moko, libungu tulu libungu tulu zomi na libwa, kama libwa na tuku mibale na moko, to mpe 081 00 19 921. Loyembo liye wana esepelisa mpenza somi ya bangombe, Colonel Mbombo kuna na pompage. Yenga yenga yenga. Yenga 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 ingwaka moko ta ta ingwaka mibale pam pam ingwaka misato na ndako bino banso kaka ndenge wana kaka ndenge wana bandeko balandi balingaki loyembo kitoko ya bandeko ya Congo Brazzaville mpona kosepela elongo na bandeko ya Brazzaville oyo nyonso basepelaka na manaka ma biso kita ekolo kuna na bosani te bandeko nyonso eh, kuna na orphelinat ya mokondo eh, na bosani te eh, sœur na biso azali kolanda biso kuna ma sœur Geneviève topepi yo mpenza mbote mingi eh, toyeba nano bandeko mibale ebongo tokozonga mpo na kosolola na mama Melanie. Allo allo Allo, bonjour. Mbote ndeko, biangi biso wapi kombo nani? Nabengi bino na avenue Lukeni. Ah, bozali kolanda kuna pe RTC Kitokos? Kitokos makasi, avenue Lukeni 15, kombo na nga Emmanuel. Matondo mingi. Ozali ekolo nini? Ngombe. Ah, odi ngombe, osisoyo? Iyo. Odi opele? Nadi ofele. Yoka mongombe ya solo solo mwana lisala ngomba bino bangombe obengaka mwasi nani? Biso tobengaka na mwasi na monoko mboka na biso kombe mwali. Mwali. Ebongo bangombe lipasa oyo abotamaka liboso bobengaka ye kombo nani? Maboso. Oyo alandi maboso. Angongo. Ebongo oyo abotamaka na nsima mapasa ye azalaka lipasa te kasi abotami na nsima mapasa bobengaka ye nani? Wana nde nayebi te. Ah, likambo ezali te. Ozali na mwa motuna kotuna mama Melanie mpo na bambuza? Soki motuna ezali te, opesi mbote na kingombela bandeko mibale. Eh, napesi nayebi somo. Opi mbote na na, pi mbote na ngombe. Napesi mbote. Loba na kingombe na pi mbote. Napi mbote na ndeko ipi. Bavo na mbote na maman vi magi bakoi na mbote na bavon na Ah, matondo mingi yenga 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 wana bangombe nyonso mpenza baza kosepelisa bongo colonel mbombo balobi lelo na pompage bozala bino kuna nyonso eh, na bandeko ya eh, ngombe loningisa kuna na pompage epai ya colonel mbombo balobi ekozala kitoko mingi lelo. Bino bozali kolanda biso, olingi obenga biso na nzela ya singa, benge biso libungu tulu ntuku mwambe na moko, libungu tulu libungu tulu zomi na libwa, kama libwa na tumbele na moko na 081 00 19 921 081 00 19 921 to mpo obengi biso na 089 96 00 729. Toyamba esu mbela mpo ete mbela maluti mingi. Alo. Alo, bonjour. Mbote ndeko. Nabengi bino na ngali ya mokombo na Ndeko. Ndeko, zongisa mwa lokolo nsima moke, etando eke na yo, zongisa mwa lokolo nsima moke. Alo. Alo. Tombola lolaka, kombo nani? Alo. Ah, ndeko akei. Soki ozali kobenge biso, zongisa mwa lokolo nsima moke, etando eke na yo kobeleme penepene etando te. Zonga mwa nsima mpe tombola lolaka na yo, opesi nkombo na yo na esika oyo obengi biso mpo ete oyanola na mituna na biso. Toyamba lisusu mbela mpo ete mbela maluti. Alo. Alo, Kumbutula. Mbote. Eh, mbote Kumbutula. Obengi biso wapi, kombo nani mama? Nabengi bino na Singapore, na paroisse Seki Wanuka. Ah, kuna na Kingabwa na Seki Wanuka kuna bandeko bokolanda RTC Kitokos. Kitokos mpenza. Ya solo, mama ozali ekolo nini? Tala ngombe. Eh, lelo ngombe bosuki. Ngombe ya lisala nzaweni ye. Eh, bopele. Odi opele? Eh. Osisoi? Eh, nawe o. Iyo, bino bangombe bobengaka bongo mwana oyo alandi ba mapasa bobengaka ye nani? Mwana alandi ba mapasa tobengaka ye motuta to ebubu. Zongela. Ebubu. Ebubu to motuta. Ya solo. Ebongo mwasi na kingombe, soki olingi oloba mwasi na kingombe. Mwasi na kingombe tobengaka ye mwali. Mwali. Moseka, eh, mwali. Matondo mingi. Moseka tobengaka ye mwana mwasi nde oyo azokola tobengaka ye moseka. Ya solo. Matondo mingi. Mwa mbote na bandeko mibale na ngombe, soki okopesa mbote na kingombe. Oh, mbote na ndeko napesi ndeko banso moko mibale te banso mpenza bao bazoyoka nga na ntango napesi bango mbote. Okoki koloba ngo na kingombe te, na kingombe. Na mbote na maamelani zawe maamelani o. Yenga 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 ya solo mbela maluti lokasa mpe ezali kokota wa po ete moto nyonso alingi atombola mpenza ekolo na ye na kita ekolo tobi ete ezali kita ekolo tombola ekolo na yo na kita ekolo toyamba lisusu mbela po ete mbela maluti mingi. Alo alo alo. Ah, nabosi te kopesa mbote na ndeko Taylor Ntula Stemai Bendela Yolo azali kotala biso ye mpe azali oyo alandi bamapasa eh, toyebi te basengele bobengaka bamapasa nani toyebi te eh, bobenge bobenge po ete toyeba o ngai moluba ngai ekonda ngai topoke ngai mumbandi libinza benga biso na libungu tulu tuku mwambe na moko libungu tulu libungu tulu zomi na libwa kama libwa na tumbe na moko 081 0019 921 to mpe na 089 96 00 729 089 96 00 729 na monoko na wa mboka bobengaka mwasi nani? Bongo baye balandi ba mapasa na ekolo na bino bobengaka yango, babengaka bango banani? Tokosola na mama Melanie Basilwa, tokoyamba mpe mbela obengi biso mpo ete toyeba kosola na moko moko na bino na ntina ya mapasa epai ya bandeko na biso ya bambuza. Lokola toyebi, toyambeli bino lelo moseka na mbuza ya solosolo, mama Melanie Masilwa, moseka na buza. Mama, tozongi epai na yo, mama Melanie. Epai na bino babuza, bobinaka lolenge nini? Na motu, na makolo, na mokongo, na loketo to mpe na maboko? Maloba mboka yo. Omotula oh, motuna elengi. Bambuza babinaka nini na loketo? Biso bambuza tobukaka nde loketo ya kobuka. Mabino na biso nde yango wana. Obinaka na loketo? Eh, biso bambuza tobinaka na loketo. Ozalaki na nkombo mpenza ya libina lokola bandeko mosusu balobaka kuna bango babinaka kamulango, bandeko mosusu balobaka kuna bango babinaka eteko, yo misusu obonyoma. Bino obinaka nini? Engundele. Ah, engundele. Ya solo wana bina bambuza ya solo babinaka engundele. Ndeko Taylor Stemai kuna azali kolanda biso na yolo, apesi yo mpenza mbote. Mama Melanie akumisi alobi molato kitoko. Taylor Mfula. Merci beaucoup, ndeko Taylor, merci beaucoup. Stemai. Merci. Ah, monsieur Taylor Stemai. Kombo yango kitoko, eh? Matondo mingi. Merci. Allo? Allo? Mbote ndeko. Mbote. Obengi biso wapi, kombo nani ndeko? Pardon? Obengi biso wapi, kombo nani? Kombo Yesidia Jean-Claude, nabengi bino na Kaseta. Na wapi? Na Kaseta, na commune ya Sele. Oh, na Kaseta, napesi bino losako kuna mama. Kombo nani? Kombo Claude. Ah, ozali ekolo nini ndeko Claude? Hein? Ozali ekolo nini? Na Mupende. Mupende? Ah, wabanda. Likola lumene. Yoka mupende azolosolo alinga mikungu. Nasepeli koyamba bino bapende. Bino bapende bobengaka bana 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 oyo balandi mapasa, bobengaka bango banani? Mapasa tobenga bango kakenu kanene. Oyo liboso bobengaka ye nani? Oyo liboso tobenga ye kanene. Oyo ya mibale? Oyo ya mibale tobenga ye kake. Ebongo oyo alandi ba mapasa, oyo azalaka lipasa te malandi ba mapasa? Oyo alandi ba mapasa tobengaka ye nani? Le même parti. Ya solo. Ebongo bino bapende bobengaka mwasi nani? Mapasa nini? Solo bobenga mwasi ndenge bandeko mosusu babi moseka, bino bobengaka mwasi nani? Mobala moke. Opesi sikoyo wabanda na bandeko misato, opesi mbote na kipende na monoko ya mboka na bandeko misato. Ah, oya solo yenga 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 wana kosete kopesa wabanda na mama Benedice Kiangata mupende ya solo solo, mama mère double topepi yo mbote mupende ya solo solo zekolanda biso. Bino bato tolingi kokota na nzela ya singa, benga biso na 089 96 00 729, 089 96 00 729 to mpe na 081 00 19 921. Bokoki kobenga biso mpo ete tokɔta mpenza na bino elongo mpo ya kosola na bino lolenge nini bamapasa bazalaka, lolenge nini bambunza bazalaka, mpo ete ezala malamu mingi. Toyamba lisusu mbela mpo ete bandeko ya Congo Brazzaville mpe bazali kobenge mingi. Toyamba. Allo? Allo? Mbote ndeko. Obengi biso wapi ndeko? Obengi biso na Brazzaville, na Potopoto, na Mongali? Na Wenze. Ah, na Wenze kuna bokolanda biso kuna kitokose. Ozali ekolo nini mama? Ntomba. Ozali nani? Ntomba, Ntomba. Ah, Ntomba maloko to mpe Ntomba nzale? Allo? Ah, bantomba kuna bakei yenga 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 kuna. Topesi bana Wenze, bana Potopoto, bana Mongali, topepi bino mbote mpo esombele suka bisangala oyo nyonso alingi akoto oyo akokota mpo esi moninga mbela maluto. Yamba esu ndeko mosusu awa. Allo, allo, allo? Ayayayayayaya, ah, motambo ezangi sombo. Balobi ete mbela maluti oyo akoti alongoli moninga, oyo akoti abengani moninga. Mbela mpenza maluti awa po ete moto nyonso alingi atombola bongo ekolo na ye na kita ekolo. Tombola ekolo na kita ekolo elongo na bambuza mokolo mwa lelo na moseka Melanie Masilwa po ete toswa na bandeko nyonso. Toyamba esu mbela, mbela maluti. Allo? Allo papa, bonjour, bon après-midi. Mbote ndeko na ngai, zanga elamu, boni? Ngai nabengi na Mbinza na quartier Congo. Ah, kuna na Mbinza na quartier Congo bokolanda RTC kitokose. 100%. 100%. Ok. Ozali ekolo nini papa? Naza Mombunda Idiofa. Ah, Mombunda Idiofa. Oui. Bino mabonda bapesaka mbote ndenge nini? Mbore. Mbore moji moji mokaleba aime aime yoka mombonda solo solo. Bino bambonda bobengaka mapasa nani? Alo? Ayayayayaya bambonda bakei. Eh, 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 mboji mboji mokaleba aime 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 aime. Wana esepelisi bambonda nyonso bana bandundu bazali kotala biso toyamba lisusu. Alo? Alo? Alo, Mbote ndeko. kombo na ngai LG, camarade ya Idoka, Obengi biso wapi? à bon marché. Ah, kuna na bon marché bokolanda RTC Kitokos. Tokos. Ozali ekolo nini? Elisa. Ozali ekolo nini? Toza bangala. Mongala ezali ekolo te ndeko edi. Ozali mbunza, ozali eh, ngwaka to nani? Toza mongo. Eh, mongo ya solo solo. Bino ba mongo so bapesi yo losako e, okozongisa nini? Okonza kumbai. Eh, yoka mongo ya solo solo alinga ntuka na limbondo ya bodino na yambi yo. Bino ba mongo obengaka lipasa botamaka liboso nani? Tobengaka ye Ah, akangami eh, eh, yenga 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 wana esepelisi Taylor Semae garçon bendela yolo eh, mopepe ya sika ebayele ntula kobotola okombo wana toyamba susu ndeko po te mbela maluti mpona kosepelisa Anita Iseka Miss Sengele toyamba nanu. Alo? Alo, Mbote ndeko. mbote. Obiangi biso wapi kombo nani ndeko? Nabiangi bino na na Kingabwa pembeni ya 14e nkombo na nga mama Gisele. Ah, mama Gisele kuna na Kingabwa bokolanda RTC Kitokos. Nasepeli nango makasi 100% papa. 100%. Eh, Biso na mboka tobaka bongo nkama na nkama eh, ya solo. Ebongo ozali ekolo nini? Naza mongwandi papa. Mongwandi? Eh, Bibaramo. Bibara na monsoni. Yoka mwana solo ya linga libata mosaka. Mongwandi na bebi yo mbote esika ozali bibaramo. Bino bangwandi bobengaka bamapasa nani oyo abotamaka liboso mpe oyo alandi ye na oyo alandaka bango. Mapasa tobengaka bango mbo. To mbowali, mbokoli. Mbokoli neti lipasa ya mobali, mbowali neti lipasa mwasi. Oyo alandi bango gerengo. Ebongo soki olingi obenga mwasi na kingwandi bobengaka nani? Tobengaka bango wali. Mwali. Wali. Wali. Eh, Ah, yoka ya solo nasepeli mwa mbote na bandeko misato bibarama na bandeko misato bakolanda yo. Bibarama opesi na nani? Pardon? Opesi bibarama no na nani na bandeko misato? Bibara i bibara ikwe. Donc napesi nyonso mbote. Matondo mingi otangi mpe mwa bandeko mibale oyo bayebi yo kotanga bango na mbote mpe kosala malamu mingi. Donc napesi ka bandeko na nga nyonso bazolanda nga, napesi bango mbote. Matondo mingi. Bibarama e! Soni e. Yoka ya solo yenga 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 tombola ekolo naona nkita ekolo pamba te tolobi ete nkita ekolo ezali moko ezali kotombola bongo nkita na biso mpe bokoko na biso. Ntango bambela bandeko mibale tososo mama Melanie mpo te awa bakotumbela ngai limbo oyo limbo ekozika Père Ngoi Ntimbo Somia Basengele kuna na Fatima. Père Ngoi Ntimbo na Fatima nabosani te Abbé Justin Bile na Saint-Pierre. Abbé Justin Bile natombeli yo mbote esika ozali sango toyamba esumbela. Alo? Alo. Mbote ndeko. Malamu. Obiangi biso wapi kombo nani? Nabengi bino na Kingabwa na Mapamboli. Oh, Kingabwa na Mapamboli bokolanda RTC Kitokos. Ah. Ya solo ozali ekolo nini? Mongo 100%. Eh, losako bokulaka e. Losako no makisa fa sangola ngoya. Ah, yoka yo ozali mongo wapi? Ya bwende basa basa bankoso. Bokungu. Bokungu ikila. Ah. Yoka mongo solo solo auta bwende na bwato e iya ya o. Ah, yoka wana sepelisi bino bokolanda biso. Tolobi na yo po obenga lipasi obotamaka liboso na kimongo bobengaka ye nani? Tobenga mboyo. Oyo alandi mboyo. Boketu. Ebongo soki tosisi mboyo na boketu oyo abotamaka na nsima na bango azalaka lipasa te bobengaka ye nani? Tobenga bosako. Nani? Bosako. Bosako. Eh. Ebongo soki olingi obenga mwasi na kimongo? Wali. Wali. Eh. Wali lomekelo mana. Ah, yoka basepeli kuna. Pesa losako na bandeko misato bakolanda yo na kimongo mpo esepelisa bandeko. Pesa mbote na bandeko misato na monoko ya mboka. Alo? Alo? Ya solo, yenga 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 kuna bandeko bazali kosepela po ete bazali kotombola ekolo na bango na nkita ya ekolo. Tolobi ete awa ezali bongo nkita ya ekolo oyo ezali bongo na ye moko 1 contre 100 Jerry Bindele Grand R na lisungi ya ye moko Somi ya Libinza. Toyeba bandeko ba Brazzaville bakobenge biso mbela mbela maluti awa. Alo? Alo. Mbote ndeko. Ndeko, zongisa mwa lokolo nsima moke, etando eke na yo. Zonga mwa nsima moke mpe tomwa lolaka. Obengi biso wapi? Nabengi na cité le 17 na Brazzaville. Na Brazzaville, na Potopoto, na Mongali, na Wenze, wapi? Na Mukondo. Na Mukondo Mazala? Mukondo cité le 17. Matondo mingi. Ozali ekolo nini? Na Mukongo. Oza Mukongo? Mundibu, Munyanga, Mutandu, Mubesi Ngombe to nani? Munyanga. Munyanga? Munyanga? Ah. Kiambote! Ah, kiambote keno. Yoka Mukongo ya solo solo. Bino mobengaka bongo mapasa nani? Tobengaka mapasa, tobengaka mapasa. Oyo abotamaka liboso. Nsimba, mibale Nzuzi. Nsimba na nani? Na Nzuzi. Na Nzuzi. Ebongo oyo alandaka bango azalaka lipasa te. Landu. Landu? Allo? Oui, oui, oui. Ebongo mwasi, soko ngo ba mwasi na Kikongo. Mwasi tobengaka Kento, Kento. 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 Matondo mingi. Mwa mbote na bandeko misato na Kikongo esala bango kitoko mingi. Bon, napesi mbote na ndeko na nga Ogi Aseme na Christophe Leo, secrétaire ya Monseigneur Songo, na famille na nga na paroisse na Basembaka. Mwasi na Bengwaka. Obi molonga ino azali ngwaka? Ah, matondo mingi. Allo? Allo? Olobi mwasi azali ngwaka? Mwasi azali Kento. Allo? Ah, yenga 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 ya solo bandeko oyo te bakobenga biso na ngambo ya Congo Brazzaville mwa bambela mpenza eluti mingi. Tolobi ete manaka na biso oyo so olingi kolanda yango atako na nzela ya adresse électronique okobeta EHP na YouTube, EHP obeti nkita ya ekolo, EHP en minuscule, EHP nkita ya ekolo, okozwa biso mpe na nzela ya singa to mpe na nzela ya internet mpo tosola malamu mingi. Toyeba biso ndeko mosusu awa. Allo? Mbote ndeko. Mbote ndeko. Obiangi biso wapi, kombo nani ndeko? Nabengi bino na commune ya Lingwala. Ah, na Lingwala mpe bokolanda RTC Kitokos. Ah, Kitokos, biso bana Bebile. Ah, bino bana Abe Justin Bile. Na se Muzei. Eh. Ah, bana Mosantu Muzei, se Muzei. Eh. Matondo mingi kuna ozali ekolo nini ndeko? Na Musakata. Ah, mwana mai ndombe abobo. Oh, eh. Yoka Mosakata alinga kwango wa moboko na nkoba mwana mai ndombe. Bino basakata bobengaka mapasa nani? Tobengaka liboso mbo. Oyo alandi mbo? Mbo mpia. Ebongo soki mbona mpia babotami, oyo abotamaka na nsima azalaka lipasa te, kombo na ezalaka nani? Mputu. Mputu? Eh. Ah, ya solo. Ebongo bino basakata bobengaka mwasi nani? Mwasi Uka. Nani? Uka. Ya solo. Pesa mwa abobo na bandeko misato bakolanda mpona kosepelisa bandeko nyonso ya mai ndombe bakotala. Mbote na Masia Christina Nkumbe na Tolingi oloba bango na Kisakata na monoko ya mboka. Na kapa mbote ya Masia Christine ya Flozili, bon anniversaire. Ah, yenga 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 nabosani mpe te kopesa mbote kuna na centre nganda eh, na mama malamu oyo ya kumutula eh, na kombo ya mama Melanie eh, molongani ya papa Gilles Mosengo kuna na centre nganda. Mama napesi yo mbote. Mama alingaka nzembo mama se mama mama se mama abobo esika ozali kuna na centre nganda. Mama napepi yo mpenza mbote, mama Melanie elongo na papa Gilles Mosengo. Mama Melanie Basilwa, toyamba ndeko moko bongo nazongisa sikoyo maloba ya suka epai na mpo mbela maluti totumboyi likambo na bambuza lelo bandeko nyonso bayebi bakoyanola. Toyamba ndeko moko ebongo te topema lisusu moke. Alo ee, yo mbele suka bisangala sombo akati motambo nzoko nani akokota awa eyeyeyeyeye oyo akoti alongoli moninga abukani alongwe njenjenje buka makolo balobi awa sombele bokotumbela nga mwa mbwa nango oyo ekozika ayayayaya oyo nani akoti tokanga. Alo. Oui, allo. Mbote ndeko. Mbote ndeko. Obiangi biso wapi, kombo nani? Nabengi na Mbinza ko Rachidi. Ah, kuna na Mbinza mpe bokolanda RTC Kitokos. Oui, tolanda RTC Kitokos. Kombo nani? Rachidi. Rachidi? Oui. Ah, ndeko Rachidi oza ekolo nini? Naza Mokongo. Mokongo, Muyombe, Mundibu, Mutanu? Mulemfu. Mulemfu? Oui. Bino malemfu mopesaka mbote lolenge nini? Abui. Akozongisa boni? Mboti. Mboti. Sikoyo bino malemfu bobengaka mapasa banani? Nzuzi na Ntimba. Nzuzi na Ntimba to Ntimba na Nzuzi? Nzuzi na Ntimba baba. Oya liboso Nzuzi? Alo? Ayayayayaya, balemfu bakei wana. Topesi sikoyo mbote ya suka mpenza na lipasa ya solosolo Girese Nzuzi po ete azali lipasa. Bandeko bakobenga biso, bobenga biso ata na nsima mbela maluti mpenza, tokata mwa moke. Alo. Alo. Mbote ndeko. Mbote. Ndeko, tokosuka na yo. Obengi biso wapi, kombo nani? Naza na Kauka. Na wapi? Kauka. Oh, na Kauka, bana Cambodge. Leka Sabola. Ya solo, kombo nani? Amelia. Abelia? Amelia. Amelia. Kombo na bino lopoto wana etumbaka ngai monoko. Ya mboka nani? Bemba. Bemba. Eh. Ah, ndeko Bemba Amelia, nasepeli na ngai na kombo ya Bemba. Bon, mama Bemba ye? Mama ye? Ozali ekolo nini? Mongo. Eh! Loko oza mwasi, ngai nakopia yo losako te, yo pianga losako. Leke Sandola. Pesa ngai nano losako. Losako. Iko kero kendo. Bino bobengaka bamapasa banani bamongo? Mona. Mbona mpia. Ayaya, tosuki na Amelia kuna, Amelia Bemba. Mbela eluti mingi, tokoyamba bino na nsima mpo tozali na mama Melani Basilwa. Tokotambola na ngonga. Bandeko bozela kobenga biso na mwa nsima. Mama Melani Basilwa, omoni bandeko ndenge batomboki, bambuza batumboli lisusu libulia awa ekomi oyo abengi oyo alengi alobi. Bino sikoyo bambuza, tokomi kokita na bino. Mama Melani, toyoki bamapasa bambuza. Olobi na biso, olobi mwasi ya mbuza azalaki mwasi ya botosi, ayebi kobatela libala. Na mwa bokuse, bino mpe bambuza bolengelaka babilenge po ete elobi mpe bazala bato na ntina na mboka? Kungutula, merci mingi parce que tozwaki mwa pause molai. Maintenant tokoti na vibration, tokoningisa lokito. Vraiment, biso bambuza, soki otali 100 ya bilenge ya bambuza baza na botosi koleka mbeka. Ça veut dire que tolengelaka bango bien, tolengelaka bango na bandenge nyonso. Tolengelaka moseka mbuza yambo ete ayeba nanu ndako ya libala. Tolengelaka moseka mbuza mpona azala na botosi. Mama oyo amoi na nzela aza mama, tata oyo amoi na nzela aza tata. Tolengelaka moseka mbuza mpona atanga bikolo na ye. Soki otali mingi na bakonzi mingi, basi ya mbuza baleki ebele. Mpona nini? Baparent na bango balengelaki bango malamu, balengelaki bango malamu, epesi mpe ke bakɔta na kati ya ekolo, bakamba mpe bikolo mosusu mpe na biso moko bambuza. Wana tokoki kokonga ete bana ya mbuza bamilengeleki mpenza malamu. Malamu. Ebongo awa mpenza na Kisasa, bino bambuza bozali na mwa lisanga moko ekosalisaka bino oyo bokokutana kwa bandeko biloko, mwa association moko bino mpe bambuza na Kisasa bokutana? Oui, tokutanaka. Wapi mpe esika nini? Ah non, koloba esika nayebi te, moto ayebi. Tokutanaka epai ya ndeko na biso mosusu, papa na biso mosusu ya mbuza, nkombo na ye Ebage Omeya. Papa Ebaki. Moko kaka ya biso excellence. Kaka moko. Oh, papa Ebaki mais ya solo topepi yo mbote son excellence Ebaki eh ye pe azali papa boboto papa bolamu topepi yo penza mbote papa Ebaki esika ozali tokoya pe kuna koluka ye moko mosusu pe tosola na ye po te na kita ekolo toyambaka bato nyonso ozala ministre ozala député ozala joueur ozala musicien ozala artiste comédien soko olingi otombola bokoko na yo na nkita ekolo tozali wana mpona koyamba yo awa te ozali nganga nzambe ozali mamelo ozali pasteur ozali nyonso ozali na ekolo ozali mwana ya kongo ya solosolo olingi kotombola ekolo na yo na nkita ekolo benga biso tokoya tokoyamba yo mpo tosola ekolo na yo ongai ngwaka onga lokele o biso bankusu o ekolo na biso emonanaka te balibinza o tokobenga biso na nkita ekolo tokoyamba biso tozali ya mpona kotombola Kotombola, topesi bino nzela ya biso ya singa ezali bongo libungu tulu tuku mwambe na moko, libungu tulu, libungu tulu zomi na libwa, kama libwa na tuku mine na moko, to pe 081 00 19 921, 081 00 19 921, to pe 089 96 00 729, 089 96 00 729. Bokobenga biso bisika nyonso bozali, tokoya wana mpo na kotombola lokumu ya ekolo na bino, ya malamu totombola, ya mabe tobwaka, mpo ete nkita ya ekolo ezali mpo na kotombola bokoko. Melanie Basilo, tokomi na suka ya manaka ma biso, tolingi opesa mwa liloba na yo ya suka na bayi bamboza nyonso bazali kolanda yo mpe bana ya Congo. Ebongo opesi mpe mwa bambote na bandeko misato, lolenge mpe olobaki ete bandeko bazali na mposa ntango mosusu ya kobala, olamba biloko ya bambuza, babenga olambela bango, okopesa mpe nzela ya singa soki ekopesa kokoso te mpo ete bandeko batuna lisusu maye mabombami epai bambuza epai na yo. Mais kubutula wana otumoli likambo lisusu. Ya solo. Omoni te ke bato boni bazoluka basi ya mbuza. Ngai soki napesi susu nzela na ngai ya singa. Omoni te ke nde tokondombwana mpenza. Likambo ezali te mpo ezali nkita ekolo. Babenga ngai kaka na limero na yo. Matondo mingi. Mama Melanie abi olingi ozwa ye benga kaka na nzela ya singa kumutula okozwa ye. Mama Melanie tokomi na suka mwa liloba ya suka mpo opesi mbote te na bandeko misato. Liloba ya suka napesi bambuza nyonso nzawe. Ah, et puis hein, napesi mbote na petit na ngai ya ndundu Rigen, ndundu na ngai ya mongo babengaka ye nganga. Mondele mongo. Eh, Rigen. Rigen Bole. Wana moninga malamu mama Melanie atika wana pena ndundu na ngai pena petit na ngai kati ah, ya masolo. Et puis eh, ndeko na ngai mwana mama na ngai vraiment hein, mama na ngai Anto Bomolo. Et puis eh, nabosani te bokuluka na biso Bonex eh, so okei na Kabambar okota Itaga na coin wana place balakisaka ba television wana. Voilà, et puis eh, nabosani te hein, ah, Lola Rossi Mundedi eh, Yokoshi na ngai tous les Yokoshi. Okoloba boni na bandeko ntango mosusu baokaka mwa soni ya kolata lokola bokoko to mpe bakokaka soni ya kotombola ekolo na bango mwa liteya moko lokola mama okopesa toli mpo tokabwana. En tout cas, quant à moi, je vais dire que je suis fière de moi. Nde nalingaka raffia. Eh ben, tant on a totalisé qui 40 ans na ngai, j'avais vraiment envie de porter le raffia. Malheureusement que kumu tula nde mtasaki ngai mwa kokos. Mwa kokos. Ai, Melanie Basila. Toseki kaka bolimbisi. Nalata kokos, nalata hein? Raffia, je suis très ravie na Raffia. On a dit nous sommes les coups, madame, madame, madame. Ah, c'est joli. Oh. Okoyebisa bango mpe balataka eh, esali mabe. Balataka na bino eswaka na nzoto te. Moko tutu na nga mama ezoswa yo te, ça pique pas. Non, mademoiselle, ça pique pas, c'est lisse. Matondo mingi ya solo bandeko na lokola bai na bino mpo na manaka ma biso ya lelo tosuki awa nde tomoni na bino mokolo ya jeudi ezali koya na ngonga ya 15 merci mingi na mama Melanie Basilwa ndenge ondimaki iyo na mbela na biso matondo mingi nde tomoni na bino mokolo ine ezali koya yenga yenga. EHP Media Cité ya Gayare AHP Media Tita Gayare EHP Media Chancy Amani Pista Papa EHP Media Ngalingaka nanga EHP Media Ngalingaka nanga EHP Media Ngalingaka nanga EHP Media Ngalingaka.